Kukaninayo na pameli molimo yose ya opresyon na libotoyo. Ako kaninayo. Fire! Mokote. Otwe itubayo. Fire! Molimo ya oppression ya liboto na kangia mwana tai. Out! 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 Yes, moto etu bayo. Mbana yo. Mututi na makolo. Eloko e bezi mama trouble mental ça fait 9 ans. Et la kila mi mabe. Out! Yes. Out! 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 Natika. Natika. Yozo salani. Libumute. Libumute. Botia nini na libumute. Botia nini na libumute. Botia nini na libumute. Pal. Botia nini na libumute. Botia nini. Botia nini na libumute. Botu etu babino. Fire. Alliance yo sera BBC. Alliance yo sera BBC. Toute alliance na BBC. Hein? Mon Dieu, Richard Ferrari, pour moi, les bons. Fire! Yo se mas na les bons, na etouba. Na BBC moto etouba. Na BBC moto etouba. Na pesi moto etuba. Moto etuba. Salem, salem, ata. Alobeni. Salem. Tu alev. Otika ye, longola. Yo moko aleve. Yo sotie. Na lebom. Kuna nase, moto epela. Moto etuba. Moto etuba, mobima na yo. Mututi na makolo, epela moto. Na komito malales. Moto etuba, mobima na yo. Kobanda na mutu suki tina makolo moto epela. Na jeyo mala les moto etubayo. Etubayo wi mutu tina makolo yoso epela moto. Na komisyo mala les. Bimana nzoto wana. Bimana nzoto wana. Molimo yose ya opresyon na niboto yo. Ela kela mima be. Bimana nzoto wana. Bima. Bima moto etubayo. Etumba mopimba na yo. Mopimba na yo. Na kombo na Yesu. Yes. Ikapata yata kapayata. Yes. Eroso prodia. Trouble mental yoso. Na lakile angu mabese matem. Eloko yoso kindoki yoso. Komisyo. Na maladi ya trouble mental. Eza ote. Eza ote. Eza ote. Fire! Fire! Mayele na yo zonga. Mobutu na yo zonga. Mayele na yo zonga. Mobutu na yo zonga. Mayele na yo zonga. Out! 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 Trouble mental never. Na kundi ango na seya maklana isu. Out! Out! Libe. Molimo ya oppression derrière cette trouble mental et la kela mima be libérez zotoyo libérez ma yele nae libérez ma yele nae libérez le raisonnement nae trouble mental ou la kela mima be jebro sabayata erabadabayata out na mama na mwana moto epela moto etumba je donne la délivrance totale. Alliance wana ya oppression ya libota ezaote ezaote sode boboto na yo zonga na place so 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 isobra de amasha ya sabaya tekedebe esoboro mukoshi alabaya eromos erobos
moto ya zambe etumba mopimba na yo. Mopimba na yo. Libère cette corps. Libère cette corps. Laisse-moi. Yoso, longola, yoso, oti atake semence. Longola, maintenant, bozvandiwana, est-ce que c'est normal? Non, est-ce que c'est normal? Pour te montrer que dans ta vie, il y a des combats spirituels. Et Ozan a besoin zambe. Ça, c'est pas une blague. Aïe, awate, quoi, pour démontrer, bino, kola, xanzoto. Amasha là-bas. Moto et tout ma mobimba na yo na commission malales. Libère! Libère au nom de Jésus. Libère! Moto et tout ma yo. Moto et tout ma yo. Mobimba na yo pe la moto. C'est ma science. Natumi, yakana mama. Tu as prié pour elle? Ok. Yakana, yakana. C'est là. Trouble mental est à ôter aujourd'hui. Trouble mental est à ôter au nom de Jésus. Télémisaïe, télémisaïe, simaïe. Machada ya tagadaba. Makanis na yo ezonga normal. Mayele na yo na lobele yango ezonga normal. Au nom de Jésus. Et katuba sagata gabayatege. 9 ans de troubles mentaux. Eza maudit. Et laquelle a mis ma paix. Au nom de Jésus. Toi, esprit satanique. Le père se corps. Na bem si moussala na yo. Lelo. Simbaye abujete. Amashalaba na pepsi musala nayo na pepsi musala nayo na kombo na Yesu na pepsi musala nayo au nom de Jésus na pepsi musala nayo na pepsi musala nayo na kombo na Yesu Jésus Christ parle de aujourd'hui na pepsi musala nayo na pepsi musala nayo na pepsi musala nayo na pepsi musala nayo na pepsi musala nayo. Oh yes.